Alors ndenge basali nyango wana ba paralyser sikoyo peuple congolais azomona pena pasi kotambola makolo. Donc voilà ndenge bozomona naza awa na boulevard, donc naza na boulevard kolakisa bino lolenge nini transport pasi vraiment na ville province ya Kinshasa. Alors tozomona ba transport moko y compris kutu na ba mituka oyo bozomona tobenga bongo ya 5 chantier ba chinois bango mpe bazosala pe transport ndenge eza boye bamemi bato baza na kati bamemi bango vraiment transport pena eza te, transport eza te. Tozomona kaka bachauffeur ya deux pneus bango nde bazosala avec base na idéologie. Bomona bino moko voilà ni alobela bino kaka boulevard vraiment eza pena paralysé. eloko oyo epesi biso neti kanda d'abord eza marque oyo bazosalela kocontrôle. Gouverneur alobaki tosomba mikanda tosombi mikanda eza vraimen ya kosombama soki mituka ezalaki alinga omona ke na présente badokima nyonso mikanda wana na barrière na bango ezosala eloko ebaku na posa ya mikanda wana te surtout neti nga na oloba chofer ya spintebu bango eloko bayini ezaka camion oyo batia couleur jaune soki ezaka jaune na barrière wana oleka ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli mesiko oyo nde ntango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow po tokende liboso tia kondima likolo na nyonso po mosika tomuti nini te tomoni na nyonso tosali mekoli forever grateful I'm counting my blessing by when you begin kozeleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elengi is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokama oluwa give in exchange koma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar ya biso lokumu topesa na nkolo obimisanga na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo na koma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo pesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela moninga na ngai ya motima matoye yoki miso emoni mingi ya koloba eza te motema eza temoi misala emonani mingi ya koloba eza te touti mosika essentiel tokomi mingi ya koloba eza te ya koloba eza te mingi ya koloba eza te matoye yoki miso emoni mingi ya koloba eza te motema eza temoi misala emonani mingi ya koloba eza te touti mosika. Mesdames et messieurs, chers amis internautes de chaîne YouTube Yabiso Podcast. En tout cas, un grand merci à vous na confiance au Pesa Rabiso. Nena lo barabino waga. Vous s'abonnez massivement au tout la cloche de notification comme ça vous avez l'émission qui tombe en nenge ne comme la yo quand votre humble serviteur Watakin Pekat le lion de la presse congolaise Moko Bino Tobena journaliste d'investigation qui fait 4 voilà chers amis téléspectateurs, chers amis internautes, comment circulation il y a population quinoise ndenge bazo tambola vraiment makolo chauffeur oyo tobenga ba transport en commun baza bongo na grève banangi bongo hier c'était le lundi lelo toza bongo mardi donc grève ezo continuer kaka circulation eza toujours montée à 2 pneus montée à 3 pneus bango nde mutu bazosula population chauffeur vraiment ya transport en commun bango baza na bango na ndaku eloko nini oyo baboyeli kosala eza ke balobi bongo bazomona tracasserie epuis ya badocument eza pena likolo makasi tracasserie mpe eleki makasi yango bomoni bandeko bazoboya vraiment kosala balobi ifo bazela bango solution. Alors ndenge basali yango wana baparalyse sikoyo peuple congolais azomona pena mpasi kotambola makolo. Donc voilà ndenge bozomona naza awa na boulevard, naza na boulevard kolakisa bino lolenge nini
transport passe vraiment na ville papa la Kinshasa. Alors tozomona ba transport moko y compris toujours na ba mituka oyo bozomona tobenga bongo ya 5 chantier ya ba chinois bango mpe bazosala pe transport ndenge sa boye bamemi bato baza na kati bamemi bango vraiment bakela bango ti bisika oyo bango bazokende. Alors transport eza nango ya moko tozomona transport ezosala na bainspecteur ba 207 bakombi en tout cas baza vraiment bapalestine bafandi babiki non tokosala te trop c'est trop tracasserait l'équipe makasi et yango sikoyo bazoki bongo décision kopanga na bandako na bango. Alors décision oyo bango bazwi wana population nde bazomona siko mpasi bozomona bino moko bamoto kaka ya 2 pine bango nde baza na impact na idéologie na bamoto mpe ya 3 pine baza na impact ya kosakana te bapersonnel mpe bango mpe bazokende na bango koyenda kutuka ndenge batambolaka hospital bomona eleki wana eza nango na bato te bato baza na bango te. tozomona na transport yango oyo mituka ya leta transport moko ezosala nango ezotambola avec impact na idéologie. Alors bozomona bino moko awa naza toujours na boulevard en tout cas bamituka eza te bamituka vraiment eza te mituka eza te bozomona bino moko yango tokiti sur le terrain te babino kaka journaliste d'investigation en tout cas population bango pene ndenge eza boye bazolela mabe biso tokita sur le terrain tolakisa bino événement ndenge kaka ezalaka. Voilà nazokende malembe kolakisa bino naza sur boulevard bozomona bino moko bamituka vraiment eza te kotala bino moko voilà depuis ne baza na impact na idéologie kobanda hier lundi na lelo mardi en tout cas baza na impact ya kosakana te. Voilà bino mo bozomona donc marato achafe balobi gouvernement provincial bazela bango solution koto badocument koto tracasserie nde bakozonga na nzela nde bango bafandi bongo population sikoyo bazolia pena malamu te. matoye yoki miso emoni ninga koloba eza te motema eza temoi misala emonani ninga koloba eza te touti mosika essentiel tokomi ninga koloba eza te ya koloba eza te ninga koloba eza te ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow po tokende liboso tia kondima likolo na nyonso po mosika touti nini te tomoni na nyonso tosali mekoli forever grateful I'm counting my blessing my way to a begin cause eleki mingi likolo na se kolekaba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elenge is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamo oduwa give in exchange koma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar ya biso lokumu topesa na nkolo obimisanga na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela moninga na ngai ya motema matoye yoki miso emoni ninga koloba eza te motema eza temoi misala emonani ninga koloba eza te touti mosika essentiel tokomi ninga koloba eza te ya koloba eza te ninga koloba eza te matoye yoki miso emoni ninga koloba eza te motema eza temoi misala emonani ninga koloba eza te touti mosika essentiel tokomi ninga koloba eza te ya koloba eza te ninga koloba eza te.
Voilà, chers amis téléspectateurs, en tout cas, transport dans la ville pour faire la Kinshasa. Et comme il y a un maire au Saranate, au Banabongo, hier c'était le lundi, et là, nous avons mardi, et ça continue à et dans la moto, il y a 3 pinards, 2 pinards, il y a un impact dans l'idéologie, et bon, tout n'a plus. On relève vraiment. La preuve est là, il y a des colons makasi à Saranate. Les gars, on a la ville, on a mis tout ça. Oh, comment on a? On te donne un chantier chinois, mais il y a un bateau. Alors, on retire la bango. Aïe, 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 aïe. Autant la ville, on a comment population, il y a ville province à Kinshasa. Ah oui, comme il m'a parlé, il y a tenté chance. C'est comme on a. Au matin, ok. Ndenge balobaka bachafe bakokola bango nzala te tubiza babimaka na bango me ya turo pena balobi nono ooteko tobandi na pale biso mpe tozozimele kaka biso likolo ya liso. Voilà, en tout cas boulevard eza vraiment polele ya kosakana te bamituka vraiment eza te ao bozomona eza bamituka mosusu ya compagnie baye kozwa baagent na bango epuis bamituka mosusu bozomona oyo tobenga bongo batransport bataxi personnel bamituka personnel e bangombole bamituka ya 5 chantier bango kutu bakomomema na bango na bato wana mingimingi bato bazouta bongo na district ya Tchangu ana Kingasani ana ya Ntsele Maluku oyo asalaka na centre ya ville bango nde bazomata na bangombolo wana tozomona bamituka ya 5 chantier wana nauta ya kolakisa bino tout à l'heure atuka botala bino moko boulevard pena polele ya kosakana te eloko vraiment eza te transport oyo tobenga bongo mituka ya leta moko ezotambola mpona komema bongo bato ozomona bino moko bacopa baza na kanda oyo bamoni scooter omemi moto antuka bakolanda yo bakopambo mabanga na quelque point kosa tosali tomoni mpe batie bongo la police mpona sécurité balimite bachauffeur basala bongo des autres parce que ezalaki déjà mabe babisu bana kotumba bapune antuka esalaki pena mabe makasi esalaki mabe makasi ya bomoni lelo na quelque point tomoni batie bongo sécurité la police eza wana epuis na même na FRDC baza wana vraiment mpona kaka kosécurize bino moko bozomona nazotambola neti naza na veni nanga boma naza na katikati ya ebale parce que boulevard tobenga yango ebale kotala bino moko surtout place oyo ezalaka mpena bouchon kosakana te na lelo yaka na moto yaka na mutuka leta vraiment ndenge olingi na yaka te parte na idéologie okotambola mpena calme okotambola mpena calme félicitation na transport adini mpona komia bongo population bakende esala biso bakende koteka popepe kongo aliaka na to du jour pepe kongo aliaka na ye na to du jour
cher ami internet chaîne YouTube ya biso podcast ne aloba na bino wa journaliste d'investigation wa takin 24 na za bongo sur le terrain pour la sabino comment population bazo souffrir pour la transport mokola lelo mardi donc bota la bino mongo transport vraiment lelo pe abimi ba moto de pina trop pina baza na impact ya kosakana te et bongo tuna pour kolonga cette terrain si quoi pour la maman. On est là vraiment maman bon des jours on tika na palais ya mafuta transport ya aller ya pamba bon retour il est belerdo il est fait la ville comme la Kinshasa et comment obimité ko li ya tête du jour avec un partenaire idéologie tika na kembe na beta ta makolo male et ceux qui na songi maman Rachel maman Fanny c'est la maman ya moto na finata na makolo po ça les partenaires idéologie lobi ba petit bala la nzalate. Donc voilà bota la bino moko transport ande ko wana baso mata bongo na transport baso mata na transport donc souci à Rosaranate en tout cas boulevard Mikaou nzela vraiment exacté Mami tuka exacté nzela polele. Voilà. Amukej ku mokola lelo. Bosana na yo. Amukej na bosana bouchon exacté. De là pepele. On est vraiment kitoko. Dele bazo senga akopila bango otambola makolo te bakopila na ye azwa malade ya makolo otoyi bato basinya makolo mingi ezalaka bana kingasani ye vraiment kobeta ne pena de maison communale ya Kimonteke ti na Dark Central molo bele babimaki ba 3 heures bele babimi ba 4 heures bakomaka na centreville soba bimi te ede na ye akolela ye mika te soki eza te papa kobweta misu ekoriske asenga mami na voisin yango père alobi tika wana yebela projet ba transport ne ekomokende deja mabe ona bachauffeur bakokala bango zala te esu bakobima na bango ti 12 heures bakobima balobi lokola bino boyebi tokoka nzala te bozela cette fois-ci vous allez voir et bongo totuni raison eza nini raison eza ke tracasserer leki makasi yango balobi papa na biso Daniel Ebumba alobaki excellence numéro 1 ya ville province ya Kinshasa zola biso solution soki te okende yango kaka boye na kokende yango nde boye population nde basouffrir population nde ezosouffrir makasi 2 pine 3 pine baza na impact ya kosakana te na 2 jours oyo transport vraiment eza te lelo mpe transport alobi nga mpe il faut nabima nasunga na population kinoise motala baza pene na nzela baosala pene mosala na ndenge elongobani
baye pena kosunga alobi tokoyi population basouffrir donc botala bino moko transfert yango ezosala nango atake parte na idéologie transfert ezosunga vraiment bato bazokende esika na bango bazokende ville puis bango bazolonga bongo ville baotambola kaka ote komema bango bakende transport pasi vraimen ya kosakana te bino bozomona Voilà, lui c'est transport ezala na mpona koaider population en tout cas transport bazosala na bango transport bango bazosala tozomona bato bazomata sprinter omni bosana transport en commun bosana donc bosana vraiment bango balobi ti bakozela bango mpena solution et après bakobima yango bomoni leta mpe alobi naa mpe na kobukana te ya trakataka transport bima na nzela ebe voilà basala grève voilà, d'autres personnes sont déjà maintenant quoi. On que solution vraiment exacte dans le but tintin pour face à palais. Si vous avez la solution, nous sommes les cadres du problème. Donc deux motos, il y a deux pneus, il y a trois pneus. On est dans ça avec un partenaire idéologie. Et nous avons besoin de liboso. Il y a le gaz avec un molo. Si liboso a besoin d'aller, et bien à chaque fois c'est une carte. Là on est là. Avec qui là est là. Voilà, nous le bien à Binoraga. Nous sommes à boulevard. En tout cas, transport pénal exacté. Transport exacté. Nous sommes à la chauffeur, il y a deux pneus. On est passé avec un partenaire idéologie. Comment on a vu le mot? Voilà, nous avons la Binoraga. Boulevard vraiment ils appellent paralysé. Mitu va vraiment exacté. Alors mingi quoi peut na vos vexo pas vraiment va chauffeur ils appellent alors mingi. Mote papa, mote. Comment est papa? Comment nga katika dans la vie? Papa katika. Mais tout le monde est mis dans boulevard c'est la mutuka toneri. Et na ose la mutuka te na bande chauffeur. On a chauffeur. Ya moto bien aka. Na la chauffeur ya camion speaker. On chauffeur speaker. Ça dit le vendre ici sur va parler boneni. On dit la ville pour faire qui ça c'est comment la moto du jour. On bimi on a mobilité à ville. Na bon si va na parler pourquoi? Et devant si va na banda goûter parce que biso moko to vandi pe na banda. To vandi pe na banda kuna volonté na biso pe na sentiment que to za pe ba parents ndenge to ya ka musala bongo to lesa ka pe banda. To vandi vraiment to za na eloko o to réclamer pour na ville province ya Kinshasa iso la biso pe ba chauffeur solution na musala pe to sala ka na ville awa.
siko bino vraiment eloko nini epesi bino kanda bova na 2 jours na ndako eloko oyo epesi biso neti kanda d'abord eza marque oyo bazosalela kocontrôle gouverneur alobaki tosomba mikanda tosombi mikanda mikanda eza vraimen ya kosombama soki mituka ezalaki alinga omona ke na présente badocument nyonso mikanda wana na barrière na bango ezosala eloko plus ebaki na posa ya mikanda wana te surtout neti nga na oloba chauffeur ya spintebu bango eloko bayini ezaka camion oyo batia couleur jaune soki ezaka jaune na barrière wana oleka atozala ba document normal okoleka assurance binet naza na permis de conduire contrôle technique atozala nango tout na bino pe okanga bino souvent mpona ba hausse prix hausse de prix eza eloko oyo leta aotelemela biso bazokanga biso demi-terrain moni lelo ndenge ville ekomela na réalité ya mosala biso tosala biso ebandi mosala oyo lelo kala ezalaki bato obombe babongolo kingasani bazando kingasani elelo so lelo osala mosala wana pendant la journée bongolo kingasani ou zando kingasani na journée osala peut-être 3 tours na 3 tours wana okovexe combien yo moko na tokona topekisi teke bacontrôle tozoréclame 2 choses oyo eza vraiment ya motuya 2 choses oyo tozoréclame ya liboso tosengi na gouverneur alongola bafardc biso nyonso toyebi que c'était FARDC soki etuni même définition ya FARDC okomona ke eza kocontrôle bachauffeur abimisi baagent bazalaka déjà associé na PCR na police mais na ntango oyo esusu na FARDC beta biso manduki wana premièrement oyo tosenga gouverneur soki baFARDC balongwe so toyasala mosala dene eza bambasu banini bambasu oyo apesi baagent na ye bambasu ya mabende amabende baotaka na yango wana nde olopesa biso yango nde olopesa biso pasi makasi po mbasu eza na opesa bato baya kosala bato destruction méchante tomona 4 pine batoboli yo 4 pine batoboli yo 5 pine en plus bakangi yo bamandi lisusu amande ezoleka yango moni ke totali mosala esalama boye te depuis le 26 janvier oyo abandaki shokto tosali mwana ndambo tu wana totali yango na matata nde tomoni ke trop c'est trop tovanda toréclame gouverneur amekama wa kozela biso donc toloba eloko epesi bino bina kanda makasi kovanda bapale toza na document complet oyo basengaki bazoniata bino kaka et puis deuxièmement ezaki no batie ba FARDC na nzela bapale batia roulage na police et puis na bango moko baagent ya état de ville oyo bazolandela et puis nelo biso kanda eza mbasu so mbasu ya bosala ndeni mbasu eza ke bango moko bazokende pa bagister basombi fer plat basombi babarre de 6 ou barre de 8 bagister atieti yango na bandenge basonge basude yango nde bazoya inekima ntango bakende kosala yango yebi ke tokei tokende kotobola bachauffeur bapine yango wana ntango bakende kosala atemi liboso na yo atiango sikoyo na se oyo baka bango oyo baka bango atokolante mikanda na oyo mpe baka bango soka mikanda normal oyo tokola eza te oyo kitase de parking eza te même reproche bakosala yo te ozomona directement osede na malembe opesa bango mbongo bango balingi balibere eso bakangi ye opesi bango mbongo bango balingi mikanda yango mpe batuna mpe esu te opesika mbongo maintenant sikoyo ozomona ke ndenge bovandi mpe na palin population bazosouffrir ye mpo ozala bandeko na misu batekaka mpe peyate na zandu misu batekaka mpe batekaka mpe bakolonga ntango ate ti moko bozala bandeko mpe bango mpe baza libanda libanda batambolaka ntango osala boye yo ozomona te ke ozomitaka na pasi ozosunga peuple congolais te surtout population ya ville province ya Kinshasa oui ezosala même biso pasi oza na bandako tolobi nde tovandi boye bandako mpe ezolia te mais ti omoni moto azwi décision afanda se ke eza na eloko azoréclame eza mpe facile hôtel de ville azwela biso solution ekoumela même pas etake aza papa ya mokonzi gouverneur
biso pe to abana ya atala ngambu moko te atala peke naza mokonzi ya peuple biso pe to peuple atala peke non fale na chamo boye kote pe bato ba respirer na voya te na méchanceté nyonso kaka agorge ka bato mosusu bazala na priorité na ndenge population surtout mingi batambola te koparalyse vraiment misala ya bato ebele bafandi alors mot de la fin kokozali mpona mokolo ya lelo mpona mokolo ya lelo mot de la fin eza kaka moko ezosenga na papa gouverneur ye moto azwi badécision oyo ameka nanu kostope yango abengi mpe na biso bato réclame tozonga nanu na nzela bakoti mpe na réunion na baagent na ye topekisi contrôle te po eza te na mboka moko ezanga mibeko oyo bakontrolaka te te topekisi contrôle te même na bavite oza même moala ozonyokwama ndeko na ngai so omemi batu neti ozana totelemi ya president wana quartier par exemple okende victoire okopase na 8 barrières okopase na 8 barrières parce que 8 barrières wana sabe to obanda olekaka seke omona te bachofe bakomi brutal basansi kote mosusu tobengaka sansi nike ezwaka pase olekaka barrière wana seke mosala mosusu esalango ndenge okomotambola na bariske osilisa journée po babaki nzambe merci beaucoup le message est bien passé Meko en tout cas boki ndenge kaso pauti koloba bango vraiment basala kofanda parce que baseli bango FRDC bakongo babimi na nzela en tout cas eloko oyo esili vraiment te esala na pasi peut-être mpe eza bongo mpe mpona kotala botebike awa lelo na ville province ya Kinshasa tokomi vraiment na insécurité surtout bato oyo tozobenga bongo bamoklimaklima bango bakomi kosala drone aventure yango peut-être gouvernement congolais bazwaki bongo décision ya kota mpe baFRDC na nzela mpona kolandela mais bango sikoyo balobi ke baza na kanda po FRDC bakomi kolandela bango balele susu epai ya papa na biso Daniel Bumba Lubaki en tout cas bambasu wana bambasu bana poto mbasu eza te geno ya malade ebokini shofe ya mbasu te ezali bende moko ezalaka na batiaka yango les épines voilà soki kaka omeki kokima soki onyati yango ina na yo kadavere ine pena elali donc voilà donc ozomona bato batambola makolo mote papa outsoki boye outsoki outi Mongafula si okoma awa na disika changu oye ndenge nini oza na makolo na malembe depuis Mongafula oza makolo Mongafula te awa ezangi transport asala ngoza moke okino bo 2500 okino bo 3000 oza pesa na biso mpona biso obimaki depuis yani pokoma awa parce que toza 9h ntongo na tumela ba 5h30 jusqu'à lelo tete lero siko ndako eza wapi vala Mongafula ke kibanti obana Mongafula okeki mbate funa pe transport eza te pe transport eza te siko koki koloba lipupa topusa pe toza na boulevard topusa mwa moke boye nde pe tosala omeka mpe mwa moke kopema sikoyo papa est ce que babiloko boye oyo eza moto ya Léopoldville babiloko boye est ce que baseri na bino mpe ezalaka komona bagrave bachafe basala bagrave papamba boye ezalaka à l'époque ntango kala ezalaka boye te papa ntango bakalzokamwa so ndenge tokoyeba te kala ezalaki boye te kala tozalaki boye te changement mo makasi sikoyo nini okoki koloba epai ya mokonzi ya mboka et surtout mingimingi papa na biso Daniel Bumba Lubaki ya mboka akanisala biso kaka ye moko aza komona nde tozotanga na makolo tomoya moki kolobeza te ye moko akanisala biso nde nakosala to pe tomona bien donc mpe nati Kimbatseke précisement po Kimbatseke eza monene oke Kimbatseke place nini ya Kingasani bien côté cimetière côté ya cimetière aïe omoni bino moko en tout cas peuple congolais bazosouffrir na ndenge ya kosakana te papa azotambola makolo abimaki ntongo alongwe banda Mongafula
azotambola malembe ti azokende bongo na commune ya Kimanteke bongo afula c'est loin alongo musika botala bino moko abimaki peut-être 3 heures parce que tu as déjà 9 heures. Vous avez déjà 9 heures, 30 heures de Kinshasa. Ah! En tout cas, ça la peine à passer. Je suis vraiment que. En tout cas, tu as vu que mon conseil ville province de Kinshasa, papa la mission Daniel Boumba Louba qui n'a bien travaillé papa social. En tout cas, nous avons une décision. Il y a un bon chauffeur. À ce moment-là, on sera sur là, on a bien moko batebele ba nokoya na nzela et surtout papa mukolo ndengwana en tout cas esali pena pasi mawa esungi te na tozomona transco nde bazomema bongo population transco osala na ye azotambola nzela mpona komema bongo batu ye bongo baya scruter bango kutua bazala bango na batu te na kati babi tokomema mutu te leta tia bamituka na ye bango baboyi na bango balobi yamba soza na nzela azotombola biso bapine epina bamila bango mpe baza wana balobi keno trop c'est trop trakasere eleki makasi yango bomoni bana moto ya ba 2 pine 3 pine bango kutu balingi na bango ya kokoa monane ezalaka boye basalaka chaque jour en tout cas eza pena pasi eloko oyo ezosala mabe eza pena mabe makasi ezosunga vraiment te kotala bino moko voilà en tout cas boulevard eza pena polele nzela pena polele oyo osakana te nzela eza pena polele oyo osakana te donc bozomona bino moko eloko oyo soki continue boye ekozala pena mabe makasi mabe voilà Voilà, chers amis téléspectateurs, en tout cas, surtout monter à 3 pines. On est basé un partenaire idéologique à Osaranate. Nous sommes à la ville de Monde, donc c'est la population. Et mais transport, monsieur, ok, ne bon pas ville, en tout cas, exact à part transport, le cas du monsieur Moutoukanaye, il y a un besoin de bon bazo sala. Ce qui va transport limité, en tout cas, on a fait la face, mais transport est limité. Ami tout cas, belé ça na ngwa. Car transport bozomona bango nde bazosala na ba chauffeur ba motard 2 pneus 3 pneus bango nde baza na impact na idéologie voilà.
Et voilà, mesdames et messieurs, chers amis téléspectateurs, chers amis internet, chaîne YouTube, il y a vu ce podcast en tout cas. La vie que vous avez vraiment belé liboso est américain à Bino. Pour la bongo magazine à l'eau, on a vu bongo, tous les bongo transport, avant le bongo transport, la ville pour pas quitter ça. En tout cas, hier c'était le lundi, aujourd'hui nous sommes mardi. En tout cas, ils ont bongo par chauffeur, bah bon il a bongo au sala. Par le but, pour faire la tête, si l'État pose la décision. En tout cas, kobongisa surtout mingi côté ba tracasserie et puis moi blo moi nike ndeka bazala ba maso na pe na nzela alobi ke kolingi yango te papa na biso Daniel Bumba Lubaki alongo na biso na blo kwana ko ka pela malo mingi mais pour ça la que non population ba ngone ba souffrir ba ngone ba tambola makolo parce que mituka exacté et alors on dit bon moko abino journaliste d'investigation attaqué peut-être le lion de la presse congolaise a demandé d'appeler FJ 1414 na kita bongo pona ko laksa bino comment population chinoise ba tambola pena makolo pona transport ndenge exacté transport commun ba boy na bango personnel ba sala bango kitoko avec partenaire idéologie et l'état pe municipal tozomona bongo ba transport ya moko nde mais ba tambola pena makolo. Merci mingi on a sur la biso ne ba bino kaka ko s'abonner massivement OK tina cloche de notification et comme ça on a bien des émissions comme le TikTok ba chaîne na bino ba commentaire na bino et ko ça la bien quand un serviteur Watakin peut-être journaliste d'investigation na pesi bena ba moto bena ba ça va tu la biso to ba to ba soutenir donc on a le train de faire et grand merci à vous et grand merci aussi à mon sponsor privé mon vieux Charlie Wayingo. Il y a Maman Coco Matchatima 001 € de l'ombre. Et un grand merci aussi à mon vieux Derlin Bitoukova depuis Hollande. C'est un amour Clarisse, c'est un amour en tout cas, on a le trop. Et un grand merci aussi à mon vieux Maître Tarzan, trésor Loutona Bio. L'homme à 500 000 valises à Bilamba. Pourquoi pas ça remercier mon papa Simon Foka, Stati à Paris. Il y a Maman Cécile, Massang Moulon, Oma Yabike Silate. Et un grand merci aussi à les amis de Watakin 24 de Turquie. Merci pour le soutien à Bino. Bonne à l'envoi. Vous abonnez, bien voisin, voisine. Et pas qu'on tape la chaîne, vous appelez Malami. Vous avez la Facebook, vous avez Instagram, vous avez la TikTok. Si vous avez TikTok, avec un partenaire idéologie, ils appellent Malami. Merci. Écoutez dans la prochaine numéro. Ce qui est sous ma scie à Zomité. Bye bye. Ya biso yango oyo oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki bandeli mais sikoyo nde tango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow po tokende liboso tia kondima likolo na nyonso po mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekoli forever grateful I'm counting my blessing by way do I begin cause eleki mingi likolo na se kolekaba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elenge is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokama oluwa give an exchange koma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar yebiso lokumu topesa na nkolo obimisa nga na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela moninga na ngai ya motema matoyi eyoki miso emoni mingi ya koloba eza te motema eza temo emisala emonani mingi ya koloba eza te touti mosika essentiel tokomi mingi ya koloba eza te ya koloba eza te mingi ya koloba eza te matoyi eyoki miso emoni mingi ya koloba eza te motema eza temo emisala emonani mingi ya koloba eza te touti mosika